Mama Étoile. Comédienne na biso Mama Étoile bande konanga. Na benga enanu Mama Étoile. Mama Étoile. Mama Étoile. Na bengi yo penza 3 fois. Problème nini mama? To sali yo nini? Yebisa biso nanu. Mama Étoile. Yango ki motema mabe oza nango. Eza ki motema mabe ya ndenge nini? Ata kutu bainaka baninga. Ata kutu bainaka mwana moninga. Eza nini penza Mama Étoile? Comédienne Mama Étoile ya famille Bota. Na tuna yo nanu. Ki motema mabe oyo za nango. Envers bokilo na yo. Belle fille na yo. Mama Étoile eza nini? Belle fille na yo sali yo nini? Yako yebisa biso nanu. Mama Étoile. Oyebi na bando linga yo makasi. Na bando sepela na Mama Étoile. Sagesse na maturité ya mama wana. Oya bimisaka. Mais na histoire o ba ye korelatenga pe na makambo oyo belle fille na ye aye korelatenga. La famille na vandinga moko na lobi non. Maman oyo aza bien te foka na ya ko sali la émission pour ce n'est pas possible. Bato famille libota bozwa nanu bakiti na bino boya ko vanda. Boya ko yoka po dossier oyo eza dossier na bino famille libota. Eza penza dossier na bino famille bota. Babilo mosusu na lobaka toujours photo loba. Moya ko vande lango kimia ezate. Mais c'est important to ya ko loba. Pour ceux qui biso to ya ko loba te, mutu mosusu ko tikala ko ya ko loba te. Bonjour, bonsoir Nanou, Ezo dépendre kana R Oyo Bokolanda Biso. Je suis sûre et certaine que vous allez bien. De notre côté, en tout cas, Nzambe Azo Batela Biso, Nzambe Azali Elongona Biso. De votre côté, Nabandi Boza bien. Bande Konanga O Bokoti Sika na chaîne Biso ya INSNM officiel. En tout cas, Kande na kindaranango no senga na bino nyonso bo s'abonner massivement. Likolo ya ko s'abonaka massivement wana bobo sana pete ko klikaka sur ngonga ya notification. Malamu ngonga wana ezalaka bien toujours et encore que non à chaque fois que INSNM officiel abandoye la bino ba masolo ya kitoko en tout cas bokozala na bino informé pour vous informer sur notre devoir kande boyebi. Bande konanga lelo na ye na dossier Mama Étoile ya famille Bota. Kandenge bato ebele bayebi Mama Étoile, kandenge bato ebele basepelaka na Mama Étoile. Toye po dossier na ye ezali, matière na ye ezali. Nga personnellement na linga Mama Étoile makasi. Kande na utaki koloba, na lingaka sagesse na ye, na lingaka maturité na ye, na lingaka façon na ye kovandaka na bato. Mais lelo na ye na ba inquiétude po bokilo na ye abenginga. Abengi penzanga Mama Inès alobi non Mama Inès yo lobelaka bien Mama Étoile mais tala makambo nga awa nazomona na ndaku na nga ya libala mama oyo Yasika eye ya kitoko eye Glad Beauty ayeli bino masolo ya kitoko masolo ya poso masolo ya beauté masolo ya mbetu tango tobeta deja lisolo ya mbetu toyebi biso nyonso pona bolingo evanda pona libala evanda esengelaka toujours papa zala makasi mama zala na baposa sikoyo na Glad Beauty masolo ya kitoko ya baposa ezali pona bandeko mosusu oyo bazonyo kwa makasi na oyo etali makambo ya posa ozalaka na posa te papa makasi nyonso ezosilaka benga Glad Beauty bisika masolo ya kitoko evandi pona oyo etali makambo ya poso ozana ba bouton ozana ba tache ozana ba tampon en tout cas benga Glad Beauty bandeko nanga kuna ba masolo ba produit ya kitoko ba produit ya kilikili ba produit o eza penza efficace eza kaka na Glad Beauty. Ba formation pe ya makasi pona bandeko na biso oyo balingaka koyekola kosala na musala ya oyo etali beauté ezo salema na salon ya Glad Beauty la famille kuna na Londres pona bandeko na biso mosusu oyo bakolinga koyekola ozalaka na Paris plus précisément esalamaka une fois na mois yo
tia kaka rendez-vous na yo na numéro oyo ezolekaka na babande d'écran na bino bokozala en contact na Glad Beauty. Pona bandeko mosusu o baza mosika pona kozwa produit na biso bomi tungisa te totindaka na biso ba produit partout dans le monde, ezala oyo ya kozala makasi na mbetu, ezala oyo etali makambo ya poso, totindaka na biso bino bokomela biso kaka na ba numero na biso kaka ndenge esengeli. Kande tooloba ba mama ozana mobali na yo, mobali makasi eza lisusu te, papa zolemba 2 minutes à pamba, papa c'est fini. Asalika kumoko et puis c'est fini, azokoka ko continuer te. En tout cas yango wana to yeli bino ba solution ya kitoko, ba biloko a bien ba kisi penza ya kozongisa papa yango oyo bobenga biso na lombangu. Voilà. La famille to continuer na dossier Mama Étoile. Mama Étoile to yebi biso nyonso ke azana bana mibali. Mama Étoile mwana na ye azobala. Mwana na ye kobala ake kokutana na mwasi oyo deja asi abota. Ka ndenge balobaka l'amour est aveugle, na kati ya bolingo pe na cadre ya bolingo eza na babiloko mosusu oyo toplanifiaka te. Eza ka babiloko omkutani kana mutu motema na yo esepeli. Likolo ya motema kosepela mosusu moto aza na mwa eloko moko boye, mais parce que olingi mutu wana, olingi pe eloko wana. Mwana Mama Étoile ake kobala akutani deja na mwasi oyo asi abota. Ye bolingo oyo aza nango envers mwasi etindi ye kaka a continuer na la fille, a bala la fille. Tango relation ka ndenge kendaka, ka ndenge bandaka, ka ndenge tambolaka. Déjà dès le départ Mama Étoile akomaki koboya. Mama Étoile azoboya na niveau moko pas possible, azoloba nga pas question. Oye langa mwasi deja abota ekosimba te. Mwana na ye ya mobali pe atie lokolo na ye na se alobi nga nde mwasi o na lingi, nde mwasi o nga na poni. Donc olinga te nde mwasi nga na kobala po, nazobala po na yo te, nazobala po na nga moko. Na fiançailles Mama Étoile abundisa mwana na ya mobali. Tina ex na belle fille na ye. Mama Étoile ko bundisa pas possible. Mais mobali na ya mwana na ya mobali plutôt ayeka kobala la fille. Bakoti na ndako libala. Mama Étoile soki akei na ndako mwana na ya mobali, il faut afinga. A rappela ka fille wana combien azalaki fille mère. Combien mwana na ye wana akoki kobenga Mama Étoile kokote, akoki kobenga Mama Étoile memete. To ebi biso nyonso soki mobali abali mwasi, akuti ye na mwana, directement mwana wana akomaka ya ye. Soki pe mwasi akoti na ndako libala, akuti mobali azana mwana, to azana bana, directement bana wana bazalaka deja ya mwasi, bakoma ya mwasi. Ezalaka bongo, mais Mama Étoile na kote na ye aboyi. Koboya ya Mama Étoile ekomi komema makelele na ndako libala ya mwana na ye. Mwana na ye na mwasi na ye boyokani eza lisusu te. Pourquoi? Parce que mama ya mobali akomi kokota na libala mwana. Mama ya mobali akomi kotisa na libala mwana. La famille ekomi sikoyo kozala makelele bino moko boyebi deja na ndako libala. Soki kaka ma belle mère akomi kokota na makambo ya libala na bino ezalaka kaka pasi pe mawa. Bande konanga omoni oyo ya kote ya ba mama bukilo mosusu. Moni soki mwana na yo akomi na niveau abali, tika mwana na yo asala vie na ye. Yo osala vie na yo, osavora libala na yo. Ata soki batiaki yo zemi, tika mwana na yo asepela na choix oyo ye moko asala. Tika mwana na yo asepela na choix oyo asala. Ezalaka nini na ba mama bukilo? Boyebi ke mama Étoile abeba depuis a jouer rôle ya elle chante bandeko nanga histoire nazo betela bino awo eza film na biso o ezoleka na bandi to olanda film wana
na bandi biso nyonso toza na sima ya filme wana tozotala tozokende komona ndenge ezokende ndenge mama Étoile azonyokola priskaka noshipi bandeko ekozala pasi pe mawa pona bandeko mosusu oyo nanu batali yango te en tout cas c'est le moment bokende kotala pona boyi ezala te ke non mama Inès ye wana tikala kobetela biso lisolo te mama Inès tokende kotala filme na biso ya sika oyo esi ebandi boyebi filme oyo eza mateya pona ba couple belé boyebi soki lelo ba divorce ekomi kosalema ya makasi na ba couple c'est parce que ba famille ekomi komikotisa makasi na ba couple ya batu soki ndeko na bino ya mobala bali botika ndeko na bino asavoure na bolingo na ye asavoure na mariage na ye mwasi nde apropozaka epai ya mobali te ke non alingi na bala yo me mobali ye moko nde apropozaka epai ya mwasi po mobali nde ye alukaka eloko ya malonga epai ya mwasi soki amoni ke mwasi oyo akozala soumise amoni ke mwasi oyo abongana nga nde omona mobali aye kopropose mwasi eza te ke non mwasi nde akotala mobali aza na mbongo aza boye ye mwasi akende kopropose ye te mwasi apropozaka libala te mobali nde ayaka na proposition mwasi azwaka accompagnement komi koaccompagner mobali ezalaka bongo lelo oyo ba mama bokilo bokomi ko traiter ba belle fille na bino ke non belle fille nanga azalaka mabe parce que bino moko ba mama bokilo boza mabe soki otie mwana na yo ya mobali à l'aise oyebi ke mwana nanga abali ndenge abali boye natika ye na libala na ye avanda soki belle fille na yo aza à l'aise na ndako ya libala aza heureuse na ndako ya libala yo mama bokilo ka ndenge aliesaka mama na ye na yo pe akobanda oliesaka yo bongo mais soki yo mama ozoya kotia ye likolo panzi okanisi nini abanda osungaka yo bokomi ba ennemi akotikala kosungaka yo te po boza ba ennemi eza ba secret oyo ba mama bokilo mosusu bazalaka nango te mosusu omona ta baka mosusu oyo tomonaka omona mwana abali na mobali mais mosusu asungaka ta mama na ye oyo abota te priorité na ye nanu mama bokilo pourquoi parce que amoni ke nasepelisa mobali nanga comme mobali nanga alingaka mama na ye nasepelisaka mama na ye mama na biso akolanda ta nsima mais bomona ba mama bokilo ebele baza kaka mwana ya mwana nanga mwasi ya mwana nanga asungaka nga te amataka boye akitaka boye ye kutu akabelaka nga te na baka ebele tomonaka la famille omona mosusu mobali abando sunga famille na ye te tango kutu nano abala te atikala kosunga famille na bango ata na 10 francs te mbongo na ye eza ya ye azodepansaka ngo na balolenge ye moko alingi mais tango ka mobali wana akobala pression ya belle famille déjà ebandaka bakomaka kaka azotindela biso te azopesaka biso te tokendaki na ndako na ye bapesaki biso biloko ya kolia te ifalaki tosenga mosusu tango bokomaki kuna mwana bato pe azalaki na biloko te akende koyiba akende koyiba boyebi lelo ba belle famille boza à la base ya ba belle sœur na bino bakabelaka bino te parce que mosusu bemitunaka tango bandeko na bino ya mibali bazalaki na bafiançailles na basi na bango basi wana babando kabela bino te la plupart ya basi bazalaka soki baza na bafiançailles na mibali bakabaka na tango pe akokota na ndako ya libala omona mois 2 mois boye avandi atindeli mama bokilo mwa quelque chose siko tellement que ba mama na biso ya Afrique na yebaka te soki bango balingaka kobala bana na bango mibali to soki ezalaka nini mwana bato akomi kotindela bino oyo ata mwana na bango moko atikala kotindela bango te bakomi koloba akomi kolia mbongo ndeko na biso akomi kolia mbongo mwana nanga botikaka bomoni ba comportement o mama na biso elle chante mama Étoile azo affiché awa na suka filme oyo ekozala sukaina ekoyindela ye kobebela ye tolanda kaka la famille nga déjà na omona sort nango ekozala mabe ya makasi pona mama Étoile na se ya mokili oyo kolinga te ke basalela yo te kosalela kango moninga te
Pona bandeko mosusu mosusu oza na ndako ya libala ba belle sœur na yo belle famille na yo et zangisaka yo kimia. Mais cela ne veut pas dire que yo pe zangisa kimia ba belle sœur na yo ba basi ya bandeko na yo te. Pesa bango kimia. Tango yo zo pesa bango kimia. Même Dieu de son côté romona mwana mwasi oyo natia ta kimia na ndako na ya libala. Mosusu oswa na ta na ba belle famille mais na ndako na ya libala oza na yo kimia. Ezalaka toujours bongo. Eza na batu mosusu tellement il faut balandela o ba parents na bango ba lobby bango pe ba sala ya sika eye ya kitoko eye Glade Beauty ayeli bino masolo ya kitoko, masolo ya poso, masolo ya beauté, masolo ya mbetu. Tango tobeta deja lisolo ya mbetu toyebi biso nyonso pona bolingo evanda pona libala evanda esengelaka toujours papa zala makasi mama zala na baposa. Sikoyo na Glade Beauty masolo ya kitoko ya baposa ezali pona bandeko mosusu oyo bazonyo kwa makasi na oyo etali makambo ya posa ozalaka na posa te papa makasi nyonso ezosilaka benga Glade Beauty bisika masolo ya kitoko evandi pona oyo etali makambo ya poso oza na ba bouton oza na ba tache oza na ba tampon en tout cas benga Glade Beauty bandeko nanga kuna ba masolo ba produit ya kitoko ba produit ya kilikili ba produit o eza penza efficace eza kaka na Glade Beauty. Ba formation pe ya makasi pona bandeko na biso oyo balingaka koyekola kosala na musala ya oyo etali beauté ezo salema na salon ya Glade Beauty la famille kuna na Londres. Pona bandeko na biso mosusu oyo bakolinga koyekola ozalaka na Paris plus précisément esalamaka une fois na mois. Yo tia kaka rendez-vous na yo na numéro oyo ezolekaka na ba bande d'écran na bino bokozala en contact na Glade Beauty. Pona bandeko mosusu o baza mosika pona kozwa produit na biso bomi tungisa te totindaka na biso ba produit partout dans le monde ezala oyo ya kozala makasi na mbetu ezala oyo etali makambo ya poso totindaka na biso bino bokomela biso kaka na ba numero na biso kaka ndenge esengeli ya sika eye ya kitoko eye batoto ya Katanga batoto ya Lubumbashi Gersh biashara aye na makambo ya sika makambo ya moto makambo ya kilikili kande tobetaka lisolo awa mituka nde mituka oza na posa osomba mutuka kande boyebi benga Gersh biashara bisika mituka ya kalite ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali kande na yebisaka bino toujours et encore ebele ya batu batekaka mituka ebele ya batu batekaka kalite te mais muke kaka ne batekaka kalite chez Gershom biashara c'est la qualité kande boyebi bandeko nanga ba mituka ya sika ba mituka ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu tala soin tala sebene mituka kitoko o wapi numéro na biso yango wana oza na besoin ya mutuka oza na besoin osomba camion na yo osomba taxi na yo osomba Dubai na yo osomba rosa ba qualité do ba sorte nyonso ya mituka eza nango kaka na Gersh biashara kuna qualité kuna biloko ya kitoko kuna biloko ya mafuta kande bomona awa Gersh biashara Tokos Gersh biashara c'est la qualité Gersh biashara bisika masolo ya kitoko